Bandeko ba bolingo bisika bozali en tout cas na tombeli bino boye malamu na chaîne na bino ya K Express. En tout cas leo naza na esengo mingi, nazongeli ba série ya ba video ya milai et puis naza na vraiment naza trop passionné cette fois-ci na ko inspirer ba mama na ko responsabiliser ba femme na situation oyo etali ya ménopause. Eza situation moko ezali très délicate et puis eza très complexe et sengi na so ba mama to comprendre ba période ni tozo traverser tozala vraiment éveillé yango nga na ye na se porter garante na pesa information na ba mama na biso nyonso bisika bozolanda nga to comprendre période oyo ya ménopause. En tout cas sans plus tarder na lobi bonjour, salut la famille, losako bandeko, habari rafiki kiamboteze noza zingi malukai. En tout cas bandeko langa bisika bozali na lobi shalom shalom, kimia ya nzambe mokili epesaka te erenie na bandako na bino, erenie na bafoyer na bino mpona bamama baotraverse période ya ménopause. En tout cas nazosenga kimia bozala bato na kimia, bosala effort bolinga bocomprendre état ya corps na bino mpe esprit na biso ndeni etotambola mpo toluka ete changement oyo ye na banzoto na biso ekende na biso na ndenge ya kimia mpe tocomprendre nini tokoki kosala mpo toremedie na basituation oyo etelemeli biso. Merci bisika nyonso bozali leo nazobela tina na ménopause. En tout cas ngai naza concentré, naza koinspire vraiment bamama mpe nazoresponsabilize mwasi nyonso azotraverse période oyo. Nangi vraiment tozala éveillé toyebake batransformation baphase ya transformation ya ménopause ekoti na nzoto na biso ezosenga na biso to travailler dur, ezosenga na biso vraiment tozala motivé, tozala na confiance na biso moko mpo toyeba na kosurmonter étape oyo ya ménopause. Vraiment na étape ya ménopause oyo bandeko na nga nazalaka mpona koencourager, nazalaka komema bino baconseil eza pratique selon mpe expérience na nga moko personnel mpo esunga moko na biso ayeba ndenge afenge na kosala mpo ete alekisa moment ya ménopause na ndenge ya malamu. Ménopause po to récapituler tolobaki ngo na video elekaki mais tozo récapituler ka po mama bazolanda biso ka lelo bayeba eloko nini tozobala mokona lelo. Il s'agit de la ménopause, eza transition biologique naturelle oyo eyaka na vie ya bamama. Ntango ménopause ekomi na vie ya mama ezomemela mwasi vie moko ya reproductivité ekatani, mama bandobota susu te, mama komona su baperiode na ye te, mingi eyaka na ba 45 à 55 ans. Mais tout dépend de ka na nzoto pe ba réaction et dépendra pe na organe na nzoto ya moto. Vraiment eza période moko très délicate, place to mona ke nde na ba règle ekatani et puis omona ke ba estrogène na progestérone ba hormone ezakat na nzoto basi lokola ebanda su ko fonctionner te yango esalaka ke mwasi lokola komi kokola ba symptômes comme koya na nzoto na ye ako expérimenter ba bouffée de chaleur, ako expérimenter ba saute d'humeur, akomona ba bouillard cérébral, ako gagner ba poids mingi na nzoto et même aka vraiment ba difficulté physique ebele, ba difficulté non seulement physique même émotionnelle même psychologique. Yango mama esengeli asala bokebi ntango batransformation ndenge wana eye na nzoto na ye esengeli na biso tondima changement wana avec force na avec grâce mpe tozala na estime toyebala korenforcer bavie na biso bacorps na biso baesprit na biso mpo tomene vie moko ya kimia pendant ménopause. Vraiment la ménopause tonde tolobi faut to ba ko surmonter ba effet ya ménopause to banana koluka koyeba tozwa meilleure compréhension ya nzoto na biso pe ya esprit na biso. Cerveau na biso zwa ba impact makasi tant koma na ménopause pourtant ba hormone wana eza sous na banzoto na biso te esalaka ete mwasi comme na ba émotion moko emati moko ekiti moko ba saute d'humeur omona ke ememaka makambo ebele, omona ke stimulation mentale na ye comme irrégulière. Moi ça comme à expérimenter tam sou ba sommeil comme insuffisant ko ba pongi zo kata po azo toka mingi makambo ebelo mona pe ba stress yaka makasi na nzoto ya motu mais ko combattre ba bloko na nyonso ba solution ezali yanga toujours linga to lobela ngo mikro nyonso po ba to ba mesa na situation ngo ba accepter situation ngo po ba sala pe effort ya ko combattre ba effet o ezali négatif o yaka tango motu akomi na ménopause. En tout cas ba mama ezali kamo vraiment ya pasi nga personnellement na nga na pesa no pe expérience na nga nde na traverser
ménopause nanga vraiment nayoka nanga ka ménopause mais nayebaki vraiment te ke ezaka nde na baeffet ya négatif ebele boye nga mo mpe nakomi kovivre yango nasolaki mpe na médecin mapesi nga bainformation oyo ekokaki na ndenge na ye mais namona eke ezalaki insuffisant bainformation ezalaki insuffisante esengeli na nga mona sala plus que ça nakende na balaborie natangaki balivre natali na bainternet natali nazwi bainformation ndenge na ndenge esali ke siko vraiment na comprendre phénomène oyo ya ménopause yango nazolinga na partager na mama nyonso oyo azotraverse période oyo namona eke so bandi kosala bavideo ekozwanga bambula ebele yango wana nasepelaki nameka kotia yango na makomi nasalaki livre électronique bandeko na ngai oyo ezolobela étape par étape ya ménopause mpe lolenge tokosengeli kocombattre eloko nyonso ekomelaka biso na ménopause mpo mama nyonso asurmonte yango bien ke ngai ezalaki mpasi na expérimente bapasi ebele mais au fur et à mesure nazotravaille na nzoto na nga na esprit na nga na psychologie na nga esui nga makasi yango namonaki nakogarde yango mpo na nga te na partage yango na bamama mosusu mpo mama moko acomprendre baeffet ya ménopause bato mosusu bazala komona baeffet ya ménopause ekomeli emi azoyeba nete ke eza ménopause mpo babeteli no lisolo te même docteur mpe azwi occasion koyebisa ye te mpo docteur ava yebiso information ya ménopause esengeli na yo otuna ye motuna nde docteur akoyeba korépondre mais soki otuni ete eza mwa pasi fo tuna mpe baquestion ebele nde okocomprendre ekozwa bino mpe temps ebele aza na bapassion na ye ebele yango nde ezosenga ke yo moko fosala effort na ndenge na yo osala barecherche oyeba ndenge esengeli nasala mpona surmonter baeffet nyonso tu oyo ezoyelanga ya ménopause vraiment nga ntango nabandaki ménopause nazali kocomprendre te nazomona kaka babouffé de chaleur motema ekomi kobetabeta nazotoka nazokoka kolala te nakomi kosala bainsomnie bandeko na ngai nazomona makolo so nalamuki nazokotambola te nyonso ekomela nga pasi nazocomprendre te nde ntango natuni médecin akomi koexplike nga moke mais comme bainformation médecin ezalaki moke namoniki nga mofo nasala plus bandeko na en force kosala plus koluka koyeba nayekoli makambo ebele na comprendre baeffet ebele nazali komitungisama nango nzoka ezali nango ka ya ménopause nazoyeba te nakomi na basaute d'humeur mosusu mona nazosika mingi mais lokola naza moto nalingaka kosambela nakoma kosenga kaka nzambe wana nazoyeba nano teke eza ménopause nabi nzambe esunga ngai mponi nakomi na bakanda boye nazosambela toujours nakomi mosusu omona vraiment ke bafatigue ngambi nazala na bacourage mota mosusu mpo mona nalembi ndini nazolemba boye mais naosaka effort lokola nazala moto ya bacourage nazolinga nakomi tika te nazosaka baeffort nazoyeba te nazomela mpe ata supplément moko te mpo nazoyeba te ke ezalaki ménopause yango bandeko na ngai naye koencourage bino ménopause eyakala makambo ebele na explikaki la fois passé na babouffé de chaleur esengeni tosalaka vraiment babain mosu avant tolala na mpona babouffé de chaleur et puis so tozosala barespiration profonde de tous les jours yango ngai nasala so nalamuki mosu mpe avant nalala nasala yango so nalamuki na so avant nalala ozosala barespiration profonde ozopema mpena malamu ndeko na ngai ekosunga yo mpona kolongolo bastress ekosunga yo me mpona bakocontrôle mpe babouffé de chaleur na yo ekocontrôle bacerveau na yo eza vraiment bien anti-stress kosala barespiration profonde wana esunga même mpona stabiliser tension na yo so obelaka hypertension salaka profond nino comment je dis je m'excuse vraiment bolingaka bosalaka barespiration profonde esungaka makasi respiration wana même mpona kokotisa libumu na yo respiration profonde mpe ndenge toganyaka bapoids ebele ntango tokóma na ménopause omona pene okóma na baépaule elance libumu ye monene respiration profonde mpe ntango otie déjà bacrème no na libumu omase vraiment malamu obandi kosala barespiration malemu omwake libumu no mpe banda kokita eza très important tosalaka respiration wana tous les jours toyeba mpe loni tosengi na kolia bandeko na nga nde nalobaki baaliment oyo ezali riche en phytoestrogène eza composé na babiloko lokola bagraine ya soja so omilaka milk ya soja ozolia balentille bacarotte baépinard bachou baharicot bapois bapetit pois toliaka ya vert wana eza bien mpona kosunga eza mpena na phytoestrogène na kati
phytoestrogène eza baaliment oyo ezoimite baeffet ya estrogène na banzoto na biso lokola bahormone wana eza te to remplace yango na biloko ya kolia mpo équilibre hormone na biso ekosala biso malamu toliaka babiloko eza na baprotéine ebele bandeko na ngai avant kolala consommer protéine ekosala yo malamu bainformation eza vraiment ebele bandeko na ngai yango na kosepela soki boklike en bas ya video oyo bokomona ete totie en exercice totie wana livre oyo ekoaide bamama nyonso baza kotraverse moment oyo ya ménopause botanga livre mpona kosisa bainformation na video te botanga bino moko komona video livre wana ezali na bainformation moko ezali clair ekosunga yo mama nyonso akotanga livre akozwa solution na situation ya ménopause na ye soki otie mpe en exercice makambo nyonso tokomi na kati na livre ekosunga yo mama ménopause ekokomela opportunité osepani opportunité ochanger régime alimentaire na yo opportunité otambolaka mingi mpo marche nde makambo bandeko na nga soki otambolaka ekosunga yo kaka kotambola te na niveau ya ménopause esengeli tosalaka mpe baexercice musculaire tobujaka mikuwa na biso tobujaka bamakolo na biso eya moko olali otomboli makolo ti likolo okitisi ozotombola sala vraiment baexercice ya musculation ekosunga yo orelaxe bamuscle no otambola mpe na kimia vraiment mpo ménopause eza petete bandeko na ngai moto alobi ke ménopause eza ye facile akosi même nga so na bino eza facile nakosi mpo nazosala nde baeffort ebele yango ezokomela nga facile yango nalingi yo mpe ndeko na nga sala baeffort ebele ekosunga yo mpo ménopause ekoma yo facile avant lala ndeko na ngai po ntango tolalaka yango nde na moment nde toperdaka bamuscle esengo nango avant lala okonsome baprotéine na nzoto na yo yango nde ekosunga yo ndeko liaka tamaki batokisa liaka bagraine ya sesame bagraine eza bien lokola ya sesame bagraine ya chia bagraine oyo ya bakinoa ekosunga yo mpo erenforce bamuscle no ntango elali bamuscle ese rétrécir te mpo na moment tolalaka nde bamuscle ekendaka biso elonga biso na nzoto recherche na sali elobi ete mwasi nyonso aza kotraverse une période ya ménopause pendant 5 ans avant de perdre 5% ya bamuscle na ye mpona koevite baperte ya bamuscle wana yango ememaka baproblème musculaire baproblème ya baarticulation yango tozalaka toujours active tozalaka toujours éveillé totambolaka mikolo nyonso tosalaka musculation tosalaka respiration tosala oyo tokoki kosala tolia biloko eza na baphyto estrogène mpo erenforce bahormone na biso oyo toperdre ekosala biso malamu bandeko langa boyoka baconseil surtout nazoconseille nazoinsiste botanga livre oyo tokomi eza na se ya video boklike na se ya video bokomona livre ezala mpona bino nyonso bamama oyo boza na ménopause botanga livre bokodécouvrir bamakambo ya kitoko même bamakambo ya baintimité ndenge biso bamama na ménopause tokoma vraiment ya kokauka baposo ekauki basuki mpe ekauka yango mona mama nyonso bakomona bapellicule so ozotia bamafuta te na suki ozotia bafuta na poso te ekosala yo mpasi okokoma na baproblème vraiment sérieux même na bapartie intime tokaukaka na kati ya livre na biso bandeko tolakisi basolution nyonso mama akoki kosala mpo asatisfaire mpe papa durant période ya ménopause eza bamakambo mosusu tokoloba na video te mais tanga na livre bamama tolobeli bapoint nyonso tolobeli kobanda na bacerveau na biso na kolia na biso na baroutine na biso ya tous les jours na routine na biso sexuelle na bapapa na ndako makambo nyonso eza na kati na livre eza mpenza clair eza na baimage na bafrançais moko simple ya anglais mpe ezali soki osombi yango okozala desu te okomona ete livre wana okosunga yo ekozala guide na oyo ya makasi na période ya ménopause vraiment bamama nalingi bino mingi bino mobebi ke time is money nde tolobaka eza pasi tosala bavideo ya milai makasi temps eza koempêche mais naza na kondima ete mama nyonso oyo azolanda ngai azocomprendre ke on est ensemble tozosala effort tocombattre phénomène oyo ya ménopause mpo tomene vie moko ya normal epuis tosengela so tobosana te nde tosi tokoti ménopause mamama ekomi biso pasi tozonga susu nsima te le temps passé ne va plus retourner tozaka kokone kokola tozokone na vieillir totikala kozala actif po to vivre bien sinon te ba malade bandoya na banzoto tolinga te ba makona biso sala biso ba passe totika bongo tolinga te ba bouffer de salaire zo sala biso tozo solution te ekosunga biso te tolinga to sala effort tozala sédentaire te mais tozala bato toko bouger toko marcher tous les jours toko relaxer ba muscle na biso toko s'étirer tous les jours po sala biso bolamo ebele vraiment na sepeli bisika bozali merci mingi de bolandi ngai bozala malamu bozala na esengo
En tout cas ménopause eza fin te mais eza transition po changer ba vie na biso to embrasser makambo ya sika makambo malamu bamalamu so ezaka bon nga na ménopause na yekoli mingi na changer makambo ebele esali nga mpe malamu nazosala toujours effort na vivre na joie quelque soit ba effet misu ezangaka te c'est normal mais nazosala mpe fort na éliminer ba effet moko nayebi ke soki nga nasala yango mama yo mpo kosala yango oyo ezalaki vrai discours pour les femmes fortes les femmes ménopausées ndenge bolandi nga na sepeli bokita na se boklike bozwa livre wana botanga bomona badetail ebele ekosunga bino koleka bisikala bozali nalobi que Dieu vous bénisse, que Dieu bénisse, que Express TV, on se revoit prochainement. Merci, au revoir.